Na ngai sikoyo na ndenge ya ba trophée wana epesameli, nasepeli te. Osepeli te ndenge? Nasepeli te parce que bato oyo biso topansaki ke bango nde bazomérite, bango nde bazwi te. Catégorie que meilleure émission découvert ya baartiste comédien, or que ya kozala contre te, il y a des barési oyo basalaki na année wana baémission, baki kodécouvrir peut-être bato bayebaki te. Mais tokamwe bongo, ngai ya comprendre, namoni ke eza soki onyongi batie yo. Ngai ya comprendre ke yango eza ke namoni on dirait Zonzing Award wana eza soki onyongi na motema, baokima bapesi yo soki onyongi, mpo presque bato bazwi tour eza bato banyongaki ya ne wana nde bazwaki te, nde batombokaki bazwi, mpo Lekecu wana nazwaki te, atombokaki, mais ano azwi ndeti Sila. Sila année passée azwaki 8 trophées, mais lelo azwi 6 trophées. Donc bacatégorie mosusu balongoli ye. Toye na catégorie neti na année ya 2021, motu ajouaki koleka ebaka te, aza te, apesaki oyo ezalaki kati na ye, mais azwi trophée te. Nazali, nazali mwana Njili ya solo. Soko oyebaki te, naza mwana quartier witi. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili stand up. Balobi Kin bopeto, me Njili nde fo ekoma kitoko, propre na ndenge poto. To longola saleté na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégage. Nazali mwana Njili ya solo. Très heureux de vous savoir, vous êtes nombreux en train de suivre cette chaîne que vous aimez beaucoup, Héritier Iboula officiel télévision. Comme je dis souvent, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Wana ezaka ascenseur oyo bokozongisela Héritier Iboula, l'homme de beta biloko, l'homme de misala. Balobi ke bosoutenir mpe chaîne oyo. Gaulois gladiateur, soutenir chaîne oyo. Amoureux ya bonne musique, soutenir chaîne oyo ekosala kitoko na elengi. Quant à moi, je dis merci beaucoup à mon vieux Adriche Motomètre Bebazi Beba Tchafouin omona yango. Pourquoi pas à mon sponsor SMK Empire oyo soutenaka bongo émission oyo ya Héritier Iboula, l'homme de Beta Biloko. Je dis merci beaucoup à notre artiste Simokey 9278, grand rappeur, professeur arabe, en tout cas, qui nous promet déjà 2022 autre l'album Capita qui arrive bientôt là. Préparez-vous en conséquence avec artiste Simokey. Allez aussi à Simokey 9278 officiel. Bon, et s'abonner et ça là. Kitoko na elengi. Merci beaucoup à mon papa l'évêque Chiro Kinwani, papa Bimangwe Belé. Merci aussi à Gédéon Makambi. Merci aussi à mon vieux de tout le temps, de tous les jours, Bruno Loubi Kambonga propre, Sandra Ngata, maman à Petit Bron Junior et Broly Dizamatch. Merci aussi à notre agence et à Sir Oyo Salara Maramba bien, Cristiano Pedro na kati populaire wana na Angola, okomona bongo le boss Silas Pedro oza mobimba. Bango basalaka export et importation ya ba bien oyo eza bongo. Osombi biloko no na Turquie, okokutana bongo na Mike Didier Mongongo na kati ya Arc Sarai wana, okozala vraiment mobimba. Otie ba plan na yo, okomona yango ekokoma déjà na kati ya mboka Angola, ekosala kitoko na elengi, parce que bango bakoassurer sécurité ya babien na yo ndenge otie na kati ya conteneur, ndenge mpe kokona kuna bafongolaka te. Merci aussi à Belle Brida Nelly Tambo Jeskin Djenga London. Merci aussi à Marine Zungu, Queen Mader. En tout cas, merci beaucoup na yo. Bandeko nyonso bakolanda nga partout dans le monde entier, lelo tokobeta masolo, masolo oyo ya sire, masolo oyo ya vrai. Toboyi bamusicien bamythomane, Trésor Nitu. Toboyi bamusicien ya bamythomane comme Simasien le séminariste. Bandeko oyo babetaka musique ya kitoko, bandeko babetelaka biso musique ya sire. Yango ngai Héritier Ibula, lelo je dois recevoir pour vous celui qu'on appelle Bolokoko ya Badorcas. Alobaka mpe bien, asololaka kitoko, que je le dis directement: bonjour Dorcas Bolokoko. Bonjour Héritier Iboula, bonjour bandeko tout ya Héritier Iboula officiel. Bonjour Nabino, bonjour à tous les Gaulois, Gaulois et gladiateurs. Et bonjour aussi à Pazouria, le padre Ferregola Moutoua Yambo, Moutoua Tika Rumba na défaut, Abeli soit musicien Belé Maboma, na Loyembo kaka. Donc bonjour Naye, bonjour na équipe mobimba, il y a Ferregola. Voilà, merci beaucoup Dorcas Bolokoko, ça fait vraiment mikolo ebele oyo bandeko komona na su na presse te. Ça te dit à quoi? Non, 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 nazwaki mwa baproblème moko mokie kaka na mosala oyo tosalaka. Eh, papa biso asilikaki, alingaki so nasala te, donc esengaki efai navanda, nazwa temps mpo andima nazongela, et puis accepté yango, omoni nazongela. Voilà, tellement papa accepté nde ezongeli. Mais lelo, différence nini oyo osalaka na monde ya bacomédien selon évolution na bango? Mpona mona un mot mpo olobelaka bacomédien lelo, tokoloba kote basi na mibali, banani vraiment bakosala mosala yango kitoko? Te, en tout cas bacomédien ba tout baza kosala mosala kitoko. D'ailleurs, lobi ezalaki nomination ya bato bazalaki nominé na Nzonzinga Award, bao bazwaki batrophée, tomonaki. Mais na ngai sikoyo, na ndenge ya batrophée wana epesameli, nasepeli te. Osepeli te ndenge? Nasepeli te parce que bato oyo biso topansaki ke bango nde bazomérite, bango nde bazwi te. Bato oyo topansaki te, bon, ndeti Sila. Sila, année passée azwaki 8 trophées, mais lelo azwi 6 trophées. Donc bacatégorie mosusu balongoli ye. Bellevue azwi mpe trophée na ye, azwi mpe 6 trophée, même trophée na Sila. Sikoyo tolongoli na catégorie na bango, toye na catégorie neti na année ya 2021, motu ajouaki koleka ebaka te, aza te. Apesaki oyo ezalaki kati na ye, mais azwi trophée te. Année passée? Année passée adominaki trop par rapport na banzonzing tout eza na kati ya YouTube, et puis azalaki koincarner barôle na ye très bien, mais tocomprendre te, azalaki nominé te, bazwi ye te. Cela dit à quoi? Cela dit kaka ya tricage, ya coterie? Oyo ngai ya comprendre yango, tolobaki lobi na camarade na nga Dekare Bashia. Ngai ya comprendre ke yango eza ke namoni, on dirait Nzonzinga Award wana eza soki oniongi na motema, baokima bapesi yo. Soki oniongi, mpo presque bato bazwi tour eza bato banyongaki ya ne wana nde bazwaki te, nde batombokaki bazwi. Mpo Lekecu wana nazwaki te, atombokaki, mais ano azwi. Lekecu sikoyo azwi na catégorie? Na catégorie que meilleure émission découvert ya baartiste comédien. Or que ya kozala contre te, il y a des barési oyo basalaki na ne wana baémission, baki kodécouvrir peut-être bato bayebaki te. Mais tokamwe bongo, nga na comprendre, amoki eza soki onyongi, batie yo. Voilà, soki onyongi, batie yo. Parlons un peu de la musique. Lelo Dorcas Bolokoko oza na kati ya presse, to se vale baface te. Pour toi, lelo okodigérer musique na biso ndeni? Bon, musique na biso lelo, ndenge ezokendele, pour moi ekende bien te. Pourquoi je dis ça? Parce que tu vois, l'époque de Werrason, JB Mpiana, ba ezalaki nde oyo eza lelo te. C'est comme si bamusicien na biso ya lelo bazokoka lisusu komiteka te libanda ndenge ezalaki avant. Ezalaki bato mosusu, ngai nayoka batémoignage, mboka moko boye eza na Amérique, mboka wana kombo yango Cuba, soki Cuba, je sais pas, Cuba eza kombo wana, Cuba, c'est ça. Balobi Congolais moko, moto azoloba, babi baotuna ye, abiki aza Congolais, yoka référence baaméricain baopesa bayesi, balobi oza Congolais, ovandaka na pays ya baWerrason. Donc Wera peut-être akóma nanu Cuba wana te, mais Congolais oyo akomi wana, bato bareconnaître que Werrason, grâce mpe bayebi Congolais wana na kombo ya Werrason. Donc musique ya Werrason etekama ti kuna. Mais aujourd'hui c'est pas ça. Bamusicien na biso bakomi limité, bakomi kobanga bamusicien libanda. Yo ozo imagine komona, omona te mosusu musicien lokola, nakota exemple neti nani, zela napesaki exemple mona, otanga nkombo nsima, musicien moko boye, quelqu'un kobanga Dadju. So Dadju abengi na telefone, amoni yango, Nzambe abengi, tu peux imaginer. Mais or ke na époque ya baKoffi Olomide, baJB mpene, ezalaki yango te. Ezalaki bato ya libanda nde baza kobanga, mpo bayebi ke na Kini awa bazalaka na dombolo dombolo, ebinaka, bazalaka na mambo ebele. Mais lelo eza susu bongo te. Bamusicien biso bakomi limité, baza kobanga kofréquenter bamusicien ya libanda, parce que bazomonaka bamusicien libanda na baleki bango, bango baza international, bango babetaka na bapays tout. Ozomona différence onga namoni lelo na bamusicien na biso na ti en général, yango wana bazokoka koaffronter bamusicien ya libanda te. Soki amoni musicien libanda, peut-être akomeli ye to abenge pour na ye, amoni ke akomi danger. Or que c'est pas ça. Il faut koluka koaffronter bango, bosololaka, bosololaka bafeaturing, donc échange de to baéchange ya culture. Ozomona, ezalaka vraiment important na musique na biso, mais cette fois-ci ezosala masu bongo te, komi nde kobanga. Donc so bamoni ona Gims, omimoni danger. C'est ça. Sikoyo bango baoyeba bongo te. Mpona bango ke Gims, ndenge abetaka peut-être concert na France kuna, mindele na mindele, donc Gims alongwa déjà congolais, akoma français wana. Mpona bango sikoyo baobanga Gims, baokoka lisusu te. Ok, Gims aza congolais, le roi yo nanga, bien sûr azosala fierté na biso, mais aza congolais. Parce que au lieu peut-être obanga Gims, luka ye ndeko na yo, affronte koya osala biso banini te. Okosake nga Gims asalaka nga boye, nga Gims te, c'est pas important. Voilà, ce n'est pas vraiment important. Céline John, hein, to comprendre omona minute oyo so ovai na Céline John, esala biso bien niveau tosepela, mpo Céline John aza congolais te, aza ni congolais, donc aza te ye français. Donc esala biso biso tomoni ovai na Céline John, bobeti masolo boye, biso ah, ateki mpenza culture congolais. Esa nini ekei échange moko ya ya culture. Sikoyo ovandi na ona Gims congolais, kaka Gims, nayebi te so toloba nini. Mama congolaise, papa congolais, donc ye ma makila ne sang eza ya bacongolais. Sikoyo yo osala biso kogriffe biso Gims mpo bandango babangi. Merci beaucoup. Mpo banani babanga ye? Merci beaucoup à Esther Mavarala, Mavaralos ya biso moko. En tout cas, je te salue là où tu es, Esther Mavarala, mwana bata papa Gérard, motema ya mama Joséphine, couple Mavarala mobimba, pourquoi pas toute la famille Mavaralos. Napesi no bambote place bozwami. Dorcas Bolokoko, lelo okodigérer nini entre polémique oyo eza korégner entre Werrason et Koffi Olomide? Tokende yango bongo à propos makambo etali baformateur. Bon voilà, pour moi, je vais dire Werrason aza formateur e biso tu toyebi, tomoni bato baleka epai ya Werrason, oyo babima epai ya Werrason, oyo lelo basalama, toyeba bango grâce à Werrason. Koffi Olomide mpe, oui, aza formateur, parce qu'il y a d'autres musiciens oyo toyebaki bango te, tomona bango te, mais toye koyeba bango grâce ya Koffi Olomide. Mpo na ngaki ya polémique oyo baolobaki nga Wer aza formateur te, c'est faux. Mpo toma tova tobi ke Wer aza formateur te, c'est faux. Même Koffi ye moko yaka loba likambo wana, ayebi ke peut-être naoluka bato baloba, napesa bana oyo ya internet, mpo yebenga biso bana, napesa bana oyo ya internet ya actualité. Ozomona, peut-être alukaki asala yango, mais en logique des choses, soki azwi ezongi na ye moko, il va comprendre que Wer aza formateur, parce que Wer aforma bato ebele. Ozomona, même baoyo bayaka na Wenge 4 x 4 nde bazalaka wana, misusu ezalaki Wera na JB nde baformaki bango. Ezalaki teka bayeka boye bayebi, non. Lelo tozobenga Ferre, toyebi Ferre aza, aza formateur. Nicodème ayaka comme animateur, alongo animateur, akomi chanteur grâce à nani? Ye Ferre Gola. Ferre moto aforme ye. Lelo tokonieka, tolobaka Ferre aforme Nicodème te, to Nicodème il faut ani te. Eza vérité, aza Wer aza formateur, parce que aforme bato biso na bino peut-être topensaki te, toyebaki bango te. Grâce à Wer esali ke baza baoyo baza lelo. Ndenge moko na Koffi Olomide, c'est ça. Voilà, c'est ça. Ndenge moko na Koffi Olomide ya koloba kotala te. Tant totali, tolandi Merveille Rambo oyo aleki, alobi soki Werrason abimisa bana na bana nyonso oyo Wer abimisa, na bana nyonso oyo Werrason abimisa, alobi eza na musicien moko te oyo akopusa na genou ya Fally. Aza, comment je peux dire, excusez-moi, Merveille Rambo aza nango baneni, aza idiot. Oh. Aza idiot, parce que tu vois, si quelqu'un parle des choses oyo ayebi te, hein, batindi ye kende oloba. Ah, parce que moni yo moko, bato nde bato baotala nga, baocomprendre ke oyo na oloba eza so to lokuta, baoyeba mbala moko na ndenge osamba te. Sikoyo Merveille Rambo obi wana musicien moko ta kotema na Fally neti par rapport à nini? Mpo lelo ti lobi so tobandeli mokili, ata ti tobandeli, Ferre aleki Fally mosika. Fally tokotika kocompare jamais Fally na Ferre, mpo musique Fally abetaka eza musique ya wesh, bawesh. Ferre abeta siko musique ya bawesh te. Tokendanga no concert ya Ferre, tokuta banani? Il y a que des responsables de vieux qui raisonnent, baraisonne na bavie na bango. Parce que Fally abeta musique wana te. Concert ya Fally, okuta di bana mike, bamineur oyo bakokuta wana kati ya concert ya Fally. Parce que Fally aleki neti Ferre, parce que nga ti bato balobaka Fally aleki Ferre, nga mona fana ba neti na nini? Mpo na élégance, Ferre aleki ye. Ferre, il est charmant, il est élégant, et puis Ferre aza na, comment je peux dire, aza na baaisance moko abimisaka boye mibali, tu sens que c'est un homme. Mais il y a une différence entre Fally et Ferre. Ozomona, Ferre, Fally soki otali, omonaka Fally ya banima bana mike banini. Ferre soki otali, tu vois que ce monsieur, il est responsable. Donc il y a une différence. Soki toki na monde ya musique na koyemba, ti bango mo bato Fally bafinga, bafinga Ferre, balobaka te kota koyemba Ferre aleki, ezalaka je te. Ferre aleki Fally na koyemba mosika. Non, c'est la musique, Ferre aleki Fally nani? Population. Na population. Voilà, je ne sais pas. So na population, Ferre aleki Fally na population. Aujourd'hui, l'artiste tokima totya badébat te. Lelo amibenga numéro 1 et puis abeti na CAN, abi na CAN, abi soki babengaki ye te na CAN, baponele des musiciens. Toi, tu pourrais dire quoi? Sikoyo omoni neti na CAN wana, eloko esalinga mpasi po abeti gratuit. Susi nezo Nzambe, eloko esalinga mpasi yokani ya biso, azwi abeti gratuit, bakosa te, parce que il est ami ya Samuel Eto'o. So ozalaki ami ya Samuel Eto'o te, nani alinga tie wana? BaCAN combien ebetama na Cameroun? Eya première fois, première fois, parce que bapays oyo baCAN ebetama wana, batia babengaka ete poani mpo wana bazalaka mpe grande bo batiaka ete poani, parce que azwi opportunité na grâce, parce que eza ami na ye nde mutu organise yango. Yango omoni batie na kati. Soki ezalaki Samuel Eto'o te, ezalaki alinga abeta mpo nga kuni nayoki bafuiti babi c'était innocent oyo babengisaki. Yango omoni Fally obeta, batie drapeau te. Yo oza Congolais, oke koprester na mboka moko libanda, et puis oza numéro 1 world yaya, mais faut batombola biso drapeau ti. Mais par rapport ya dire artiste nde aloba ete non, baponele des artistes, so ezalaki ye te, donc l'artiste aza kosous-estimer baprouesse ya baartiste. D'abord ndeti ye, ngai nakotia ye nano, nazoleka bina fila pamba. Nzambe, nake mosika te. So bazwa bina file, batie bina file na CAN. Ah, mais olinga oyoka ti. Ah yaya, allez tirer oh. Oh. Mais wana bato bakokufa na oh, enge eza dégâts. Ema beti nayebi bozotuna nazolandele nini yaya. Awa tuna bo nayebi bozotuna nazolandela ka nini, napesi explication. Donc tokotiaka na bina filo, tokotia. Mais moni eloko asali, comment je peux dire, il a beaucoup choqué les artistes, batalent oyo baye alimité bamusicien wana. Peut-être ye ayebi te, mais echoqué bango, parce que soki alobi ke bakonye deux musiciens, papa, ndeti ngai nakoyoka no mawa soki ezalaki Innoss'B na kati ya CAN wa, mai tonga toyoka. Mais bino bato Ferre, balobaka ke bino bato Ferre boyaka koloba soki ka artiste asali sortie médiatique, bino boye. C'est faux. Biso koloba heure nyonso, neti nga, heure nyonso so nazwa makambo te, heure nyonso nayaka mpona artiste na nga, nayaka mpona artiste na nga heure nyonso. Mpona Ferre na koloba eya te ke na koloba kaka mpo soki Ferre asali nini te, tokoloba. Et puis nga omoni neti bagere ya baémission oyo asalaki. Tala, je suis fan de Ferre, oui, j'aime Ferre Gola, mais so nayembeli Ferre na kati ya plateau boye, na olinga tina alakisa bato ke je suis fan de Ferre, to na olinga tina alakisa bato ke Ferre aliesanga, alakisaka nga. Mingi bato bakoka kokanga basentiment na te yaka basi. Te. Omona sikoyo mobala oyo. Virginia ayamba, ayamba Ferre te plusieurs fois, mais pourquoi posaka Ferre baquestion oyo public etindelaka ye? Pourquoi ye akoki te? Yango moi ngai nalobaka, tu vois, Nati epa Ferre, epa ya Fally aza eloko te. Je te dis, wana ye moko ayebi yango. Epa Fally, Nati aza eloko te, aza mpenza chose oyo Fally akoki koutiliser mpe ya bwaki. Ye moko ayebi yango. Yango moni azalaka na bobangi moko boye devant Fally, azokoka kopose Fally. C'est moi ye de warrior bakomelinga bango moko. Dorcas mpenza ozalaka no na raison, hein, abangaka Fally. Oh yaya, il y a même des questions oyo bango moko bawarrior wana bazalaki na besoin yo tuna Fally, mais tu as été limité. Oza kobanga artiste, oza koropose, okomi bisekaseka na plateau. Un professionnel rôle aye toaka bazoba biso nyonso. Mais je te dis, tomibengaka baprofessionnel te, toaka bavrai bazoba biso nyonso. Mpo ya yo ota professionnel, osala makambo kutu ngai Dorcas nakosala yango te. Donc se oa professionnel to ngai no toa na niveau moko. Soki ezalaki yo face à l'artiste, première question ninga opose? Nga nanga yebi président nga na pose ye, Nzambe na ngai bula. Ah, question liboso ninga opose, question liboso ninga opose. Teza na réfléchir là. Bakopesa Dorcas Bolokoko temps par rapport question liboso ninga opose artiste, par rapport na ndenge omonelaka ye, na ndenge bawario bakumisaka ye. Question liboso ninga kopose oyo kosepelisa mpe bawario, mpo nga alingaka nanga bango. Nanga pose question oyo bato mo bazelaka, bato balingaka bayeba, parce que jusque bato bayeba te na JB bawelani. Nanga nga pose ma question, dis-nous, public ezezela bayeba eloko nini elekaka entre yo na vie na JB Mpiana. Wana émission katani. Émission eza baquestion bato banda kozela po jusque là JB le roi tozozwaka na baémission te moyen topose eza te ere oprofite ozwi Fally yango mais tuna ye ayebisa biso eloko nini elekaka entre ye na JB Mpiana. Soki alobi na biso, toyebi te ah, yo na JB Mpiana elekaka nini nini nini, sikoyo eloko nini esalaka yo mimonaka oza numéro 1? Po fo tuna ye apesa biso eloko nini esalaka mimonaka aza numéro 1, parce que zeleke tokocomprendre niveau artiste aza nango, parce que Nati a été limité ya kopose Fally baquestion wana. Azobanga tellement Fally aza fan ya artiste yango, azoyeba te abandaka pasuka wana. Mais par rapport ya bamusicien, ndenge artiste alobaki na télévision ke soki aleki asala émission, baémissionnette ebotamaka, c'est-à-dire ko makambo asalaka, asala yango exprès. Ayaka oluka ne base, ayaka mpenza papa. Si même Maniki a compris que Fally ayaka na télévision mpona oluka base, sikoyo biso kutu bato kutu oza ya ye te, directement on va comprendre qu'ayaka na émission mpo aluka base, parce que babase yango eza kitoko te, parce que aza responsable. Akokoya ti na télévision, alobaka makambo moko boye ezanga nango ntina. Bon, question mpe bato bandi ozali na ti atuna ye, atuna yo biye lelo Héritier Watana bamemi Kisi Nzora na Poto. Yo Kisi Nzora agaspille énergie na ye, force na ye ya promotion ya droit chemin, mwana mwasi ya bato asouffrant na vie na ye mpo na yo, esali yo ndeni? Voilà, merci beaucoup. Tanga faut répondre, tanga va limiter. Voilà, merci beaucoup en tout cas la bande de retour Rolanda biso. Merci beaucoup à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Oh bon, encore alobi ka tikala na ye. Donc Charlie Kunga Shala mama. Motema papi mbala. Charlie Kunga Shala mama. Ah wa motema papi mbala ya ye yango. Voilà, tokomi na biso vraiment na suka émission. Ferre Gola qui s'annonce déjà d'ici la dynastie eza kobima. Ba impression na to message na ko lancer na ba Gaulois, na ba gladiateur? En tout cas, Gaulois, tenez-vous prêts, bien bientôt la dynastie na harmonie. Bon bon, parce que ma béye. Ma béye TV zonge lengi na biso biso ndingo osangana te. Obeti boye dynastie ebima, obeti boye harmonie, donc niveau ya elengi oyo TV nango, bozala bobongama kaka, bobongama, bozala mitema kokita, kozala pressé te. Gaulois bazala pressé te, Gaulois balobaka mingi te, tozalaka mpe basongisongi mpe te. Donc biso tozala mitema kokita, lokwa ye mo Ferre Gola, parce que na musique na biso toyoka nano te bakanga Ferre songisongi oyo Ferre aki otonga mutu nano toyoka te. Donc tozala tellement mitema kokita, bientôt tozozwa dynastie na harmonie. Ferre Gola mpe aza na tournée oyo eza le 10 awa, baza kokende na Bukavu na Goma, oyo bakokende kobeta baconcert. Talaka banda makambo wana ya Nirakongo, Niragongo wana, depuis esalama, Ferre Gola nanu akenda te, mais azokende sikoyo. Bana Goma, bose préparé, Ferre azozala wana, boyamba ye ndenge kosengela. Aéroport wana ezala plein tombe, aéroport po ezala plein te. Biso nani biso Abidjan kutu oke mboka na biso te, mona bato nde baya Guinée kutu mboka na biso te, bato baoganga oh mboka na biso te, metani baplein ebetama. Parce que Goma siko mboka ya biso moko, Kinshasa ni plutôt Congo province ko ya biso moko Goma, mais eza dégage, baimage eza tomona. Ah. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Babi les bonnes choses ne durent jamais. Bon alors, tokomi na suka ba remerciement na yo na bandeko tout balandi. Merci à vous, Héritier Iboula, pesi nanga Dali, maman na Daniel Mbote, maman bébé star. Merci encore na ba tout balingara d'orchestre Boloko de retour avec force. Moussa Ande Makambu, Moussa Ande ça la biso tellement bien. Nalingi bino mingi. Champion Wadol, Charlie Kunga Shala, mama Gloria Ntoko, motema ya Espoir Ntoko, mama ya Jarvi Ntoko, baba Cook, boya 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 boya, Ibula leli bino, baba Cook boya boya, ndomonaka nde trop boya. Voilà, merci beaucoup na bandeko tout bazwaki ntango kolanda biso na émission na biso ya mokolo na Héritier Ibula officiel télévision. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne, ezaka ascenseur oyo bokoki kozongisela nga ndeko na bino Héritier Ibula, l'homme de beta biloko, l'homme de misala, balobi force sur force ya ndenge moke te. Merci beaucoup na Jean-Paul Binda Mastaki, merci aussi à Jean-Paul Betouma, motema ya madame Véronica la, hein, Véronica Boulebia la Cédoise, merci beaucoup na yo. Merci aussi na Le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Merci na belle bride à Nelly Tambo Jessica Djenga London. Merci aussi à Patrick Mpamou. Merci na bamoureux tout ya bonne musique. En tout cas, bandeko to balandinga, bandeko tout o balinga héritier Ibula, likez, commentez cette émission et ça la kitoko on Pourquoi pas Dali Boukassa. En tout cas, merci beaucoup aussi à Giga le fiel Giga le fiel, je te salue. Merci aussi à Bayi, Bayi Ochudi. Merci aussi à Kams Massiani, les séminaristes. Et pourquoi pas à mes amis, mes confrères, qui là, qui laissent Gouve le Gaulois, Fiston Frappe, Prince Bakali à Bakali, en tout cas, Bandeko tout au Balandi Bisso. Merci aussi à Boss Amadji. Tomonani Soki Nzambe Azongi Nanute. Play.